lelo mokili moningani solo lelo mokili moningani ye likambo na ngai nalobaka na mbanza ngungu lelo eningisi mokili mokili mozali ya koningana maye masoma loba makana mbanza ngungu lelo eningisi mokili mokili mozali ya koningana. Mibukama ya lingomba ya tata kimbangu ebele Centenaire. Mibukama ya mosala ya tata kimbangu ebele. Le 6 avril 1921 papa abandaki mosala na ye ezali cérémonie moko monene tokoka kosala kasi soko totali banda le 6 avril 1921 tokomi na 100 ans likambo nini mpenza wana bozala komona na kama ndenge wana soki ezalaki ngai nini abimisi yango te kasi nzambe ake kobimisa yango na moto mosusu abimisi mbuma atake ye biso tikali pembeni arbitre tozala kotalaka tolinya toyiba kimbangisa akomona fete yango ndenge nini bamosusu bisusu kasi bamosusu ya solo malamu nde tozala na likanisi na fete oyo centenaire bato mingi basepeli na yango sikasikawa ekamati extension bon moto oyo akoya koloba ete toboyi fete wana bakoyokela ye lisusu te mutu moko kaka abimisaki yango ndenge mutu moko abimisi yango nende ebimisi likambo monene sikasikawa bato banto centenaire mpona nini ntina na ngai ezali wana nde tosengi likambo oyo ya mpasi na mutu mwindo centenaire 100 ans bokana kwa te bosenga kimia na tata nzambe akosaka te akosalisa bino bakoseka biso me bino bozali boma bokana kosenga likambo ndenge wana orke ntina ezali ata likanisi moko eza na biso wana te soko ndenge nini wana centenaire tozali na fete monene pamba te ezali naissance na biso kasi tokamati yango toti yango na libenga ntina ezali centenaire oye centenaire oye donc inspiration ya tata nzambe ezalaka na bato oyo alingaka biso tozali etende na mine quatrième génération na mokanda ma tata nzambe totangi ete ngai na kopesa itumbu na bana batata na bana na bino banda etene liboso ya mibale ya misato ki ya mine etozali justement biso ya mine ebalibaka na biso mbala na mbala ya mitano ezali te donc ngai na ye tokutama na etango etumbu ebongo etumbu ekosila mokono nini il faut un nouveau départ le 6 avril kimbangu asali likambo yango na balobi ete oyo bakotosa banda première jusqu'à 1000 bato wana bakosepela kasi bato yango banani centenaire oye centenaire oye nye batata bamama na kamati exemple ya yo moko yo ndio kukumonana te akata kuluka nkuba simo kimbangu epai wapi moto kunda mina sika moko tangu nazala kutunga ya aeroport ya Njili oyo ba avion munene zao kukoyaka me tangu natalaka ndenge na beto bacheki makanisa na ngai makeina ya solo
ndenge no bakundela ki papa pati ya mwana na te ndenge ya beto wana pamba te profondeur ezali na beto wana ya ndenge mosusu ndenge wana nde bakundela ki yo kuna na Tanganyika ntango bakendako kubwaka papa na ebale batie ye na cercueil ale moto un peu le fundo eleki to si tolembi na biso il faut tokona kubwaka yeko ale bakamati na kwo kuna basi baprepare déjà gris bakubwaka boyo te nde babwaka pu wana baboyi bakamati bakata chene bakangi ale bakumi esika wana ale baya okita ezala kokita bataliti kama te bale wana soko tali na se osala kumonaka te na se penza na zero me tango oyo bakiti si bamoni boni bon tolongola chaine balongoli chaine na bango batali etikala kaka esika wana lelo esili na ye boni nde ya solo tomoni penza tokenda na biso tanga bakamati jibu wa fo baya kukuta bakumi na mina meme basali nanu meme 5 km te baya kukuta batu batuni na kati isi likamuni nawa likamuni buzabule kati sima kimbako zero kuteya nani Centenaire oye Centenaire ye wapi ni ya solo ye wana kukuta aza kuteya kawini ekasi oyo tobwakaka na ebali nani wana bamosusu nde tete ifo tokanga ye bakangi ye mpe andimi na ye kaka bon tojunga kuna tokenda na kutala sanduku bakenda kutala kuna sanduku ezali kaka esika wana batala moto acenge na sanduku ye oyo yo kimbangu ye ozali nani nazalaka moto lokola yo me totiazoka na kati na sanduku ale sika yo okukitaka na kamata sanduku wana ntango bobwakaka ngamutu atindaki bino kamata na biso sanduku wana pamba te ezali soni na biso ndepande te nalakisa bino nga na kokitananga kuna te ale bima wo ekomi wana na basi ya libanda sika waba mundele mayela masili balubi solo moto oyo tokosala ye lisusu moye te tokotikaka ye moko nzambe akokoboma ye une goutte d'eau dans l'océan mokekaka wana akitisaka une goutte eboko soko akabataka kantine mobimba abwakaki une goutte d'eau et secouer le monde le 24 avril 1942 kuna na Lubumbashi bamundele ntango bamonaki ete ale Hitler ndenge azali kokokende bango bamoni kaka nde moyen lisusu ezali te kati soki Hitler azwi moto oyo biso moyen lisusu te tosala moto oyo ndenge nini bon banda lelo totiaka ye batunga babandi kotiaka ye etunga na tongo moko na 10h moko midi 15h 18h 20h 22h toujours tunga poate asala nini akufa bele mokolo wana le 24 avril 1942 bakangi papa simokimba kona na boma azali kusala kabatour na ye asali de bele mokolo wana bakangi kona na boma balubi tokangi kimbango beni ndenge ni botikila kije gouverneur général Yunger sewa siriki lubi makamene ndenge ni bili motika moto ndenge bo ye kimbango azali kakawa ekasina boma bakangi yete ndo bakangi na boma moto mususu mundela zaka temenien baoyo bato mayele bakai kuna ya solo ye kaka batina mina na ile za vitu vile bakai kutala ye kaka azali bikakawa ebo kuna o moto nani wana balala na butu ale na porte en fer akendeki na yango soko esika nini abimina ke bilamba misatu biti kalaki batata bamama kobosana te likambo na salaka na 1966 ntango tofolaki ndako ya nzambe ya matete likambo wana ezalaki na 48
tango yesu amoni ete ya solo kimbangu yo memaki liposo moko ya pasi ngai namoni ete moyen lisusu te malamu nde yo yaka kuzofungula alobi towokanaka mbula ntuku misatu me ndenge nini oyo soko na 10 na 51 wana nde nakuya kasi avant nakuya te bomonaki makambo nasalaki na 66 na bofungula ya ndako ya nzambe me toyibaki ntina wana te or ke nzambe akosaka te baponi yo otunga eloko ya suka yango wana ozali na pasi boye pamba te papa somoki mbangu solo amoni pasi nayebi te kasi pamba te amemaki solo elongisaki ye te solo elongisi ye lelo yo na ngai tobengami bada papa somoki mbangu bakimbangisi baloni tata somoki mbangu na se na beton kasi abimi na ye wana nini yo na ngai kaka ojunga na esika na yo ebongo biso bato tondimini ye liboso bamama mikala bandimini ye bake komona pasi babomi bango ebele kasi batiki te ebiso tolandi bamama mikala tozali 4e génération tolandi bamama mikala na nsima na bango po ate totelamasa eloko yango me ekokaka na kozala na biso ete nde botambola na biso na ntango oyo tozali kokende na centenaire malamu nde tokuta na mwa eloko ya poids tozala même vide topresente na nzambe te malamu nde tozala tokende na richesse nyonso tu tokende kopesa yango oyo papa biso bana na yo solo tobundaki etumba kati yango oyo tolandaki mpenza batambe na yo ya solosolo po ate asepela alakite te otali il faut te prouver que papa na biso tokolingaka ye ezali boye te tozalaki liboso tokumaki le dernier sikasika wa nzambe ajongisili biso oyo ya biso donc esika wana tozala bana na bolingo tozala bana na mibeko tozala bana na misala 4e génération suka na likambo tozalaka bato na boloko kasi boloko na biso esila date yango toyibi yango malamu le 6 avril 1921 boloko na biso esila tobimi na libulu pamba te singa wana babwakilaka biso nde kokobimisa ata mutu moko te kasi tobimi tozalaka na biso na libulu kasi sikasika wa nzambe na biso alingi biso mingi apesi ndakisa ndenge nzambe apesili ndakisa na yo na ngai alors malamu nde totambola ndenge elingi ye 4e génération sikasika wa ndenge tosali démarrage banda na première jusqu'à 1000 génération nzambe akolimbisa nzambe akozala na biso orke eponami kaka biso nde tosala mosala wana soko tokamati banzembo ntango so bazala koyembaka nzembo biso tokomonaka ngo eloko pamba toyiba nano koyembaka surtout banzembo na biso ntango oyo richesse moko ezali kuna na kati na nzembo soko ntango mosusu tovandi na kati na ndako ale na BBC ya registre na poni nzembo na chi ebe ntango tomeka nano kosala commentaire na sika na mama tomoni nde mais alors vraiment nzambe azali biso mosika te kasi mpona motu na biso makasi yango wana tu tokomonaka nde tozali mosika na tata nzambe pamba te tozalaka bato na mibeko te ntango na biso yango oyo malamu nde tokola pamba te likambo na likambo ekozalaka na ntango na yango baninga na biso tozala solo bana papa Simoki Mbangu bandimi bateyi baselo bapaseur tozala solo bana papa Simoki Mbangu na bijali na ye le 6 avril likambo ebimi epe na bamouvement nyonso tu eza na biso ndenge tosali mosala na biso en tout cas récompense ya tata nzambe ekozanga te donc bobanga na bino te kosanza kona bino kabili ya kwamba batu bamoko kitisa mutima na bino totala kaka sika tozala kokende to persévérer tokomi na centenaire bobanga na biso te bobanga na bino te tokolonga na biso timbagisi oye enfin
tinga to bongo saka ka fête na biso le 6 avril to kotala soko de kamunini kusala après to kani il faut to kata nyoka wana mutu Centenaire oye Centenaire oye Centenaire oye Centenaire oye ba mama batata na kanisi bozana isengo te ngai na kukia wana isengo une goutte d'eau dans l'océan. Nous quelqu'un kawana kitsaka une goutte. Et bon soka kabataka kanti mubimba bwakaki. Une goutte d'eau. Et c'est quoi le monde? Centenaire oye Centenaire oye